À cause de la foi, David a vaincu Goliath. De la foi TV, une chaîne, une foi et un Christ. De la foi TV, une chaîne de la foi en Christ. Jésus-Christ de Nazareth, le chef et le consommateur de la foi. Et démonstration des choses. Zambalola Pambola Bino, to comme la deuxième série Nabiso, auto parler si basonge, c'est toujours votre humble serviteur, le pasteur Lando Kosi, Oazam Moko, Yabana pasteur de la foi, dans le groupe Le Bon Samaritain, puis Moko Yabana dans l'église centre missionnaire Sema Antioche, et Kamabiwa, à porte Tchéri qui a ça là, Zambalola Pambola Biso. To banda ko le blasi bandoto, na série Liboso, to le blaki, tout ça qui est introduction bandoto, bongo lelo, to zo côté dans deuxième série, ko le blaki deuxième. Oizaba songe répétitive dans bandoto oizongaka zongaka bien aimé ndoto ko négliger lelo lobby et ko za mabe pona yo ndoto ezwaka temps ndoto mususu olotango lelo mais après 5 ans et c'est réalisé et ko za négatif tout comme positif bongo ndoto na mukuse eza eloko oyo to ko négliger te parce que na bagi ndoto za moyen o nzamba zo bana mutu direct sans intermédiaire mutazate nzamba zo yebisa mutu mbala moko batu mingi batomba victime bandoto bongo na baki Pharaon aloti ndoto oyo mutu akoya ko limbo longa zaki te Bible bien te Pharaon a eu décision abomisa ba magicien nyonso ezaka Pharaon te même roi pe alota ndoto ntanga Daniel roi aloti ndoto zaki troublé a commis agité a ngabomisa batu nyonso et c'est une interprétation. Bon, Daniel a interprété qui bandoto ya roi. Les lots, tu as bandoto répétitif. Eux, ils ont à chaque fois bien aimé. Tu peux ça qui livre Job chapitre 33 verset 14 à 15 et c'est quand Bible le dit na boenzamba le baka na bandoto al baka na ba vision tant mutu lali na pongia makasi malgré cela mais mutu azozo ka ba disposition te tant nzamba yebisio na njela ndoto apesio moyen ya kozwa ba disposition na njela prière pour que olonga makambo oyo nzamba lakisi yo ya mabeto comme ya malamu bato mingi lelo ba néglige aspect oyo bongo bakoya na ba piège moko musuna keso na mama moko nazoki bandoto pona ye na ebisi mama tala ndoto noti pona yo mais c'est répété 2 ou 3 fois bi papa na boyaka na ngasu ko négliger bandoto te parce que na tomba victime mwana nga kufa mwana lotaka ndoto mama bazok ebisi mama wana tonga mama bakati ngai babimisinga michopo mama négliger ka on ndoto après une semaine mwana beli tango akufi basale autopsie babimisi michopo nyesu ndenge mama lot ndenge mwana ebisaka mama na ndoto mama leli makasi mais aki déjà trop tard pourquoi parce que mama néglige aspect ya ndoto ndeko solanda ngai ezapela bandoto mingo lota mamso lota ka ndoto ozana place mona batebele batongo so mona tema bazo former soit na cour monde ya ki armée lokola soldat ozoyi bate na kata ndoto bakoyi ko initier yo na kata ndoto bakoyi ko pesa yo kindoki na kata ndoto ba initier na sorcellerie sans le savoir tant on néglige ndoto abongo tant ozo lota ba ndoto oyo zo zonga luka oyo ba interprétation lango pe ba sena nzamba sambela pona yo un jour maman mwa bengai juste un ancien de koto ya église à pasteur Sony maman nabi à chaque fois soit comme na zemi alotaka ndoto mobali mwa zo luka ba passer un rapport et ceux qui a boyi mobali ntango ko landia suka lango ako sala avortement ako saigner ntango ko saigner bongo mona zemi compliqué bongo maman na esamba ki bambala mingi tant to kutani to sambeli nzamba ko révéler nini ezaki na mobali mo ba vivant na ekala nde mobali wana atikala kina ye lokola mari d'esprit na ye otobenga ba mari de nuit ba partenaire indésirable bazaka ba mari de nuit te bazaka ba tokobenga ba partenaire indésirable otobenga ba mari de nuit et singa ki prière bato mingi na baki mono lotaka esika oyo vanda kala aux en Europe, aux en Amérique, aux en Asie, aux en Australie, aux en partout, et c'est que l'on a mamso l'autre kaka na bas Congo, to na Bandundu, to na Équateur et siko au Botamela, au l'autre ango trop à chaque fois zaka nda kwana bien aimé, ba benyango esprit rétrograde.
donc esprit zozongisa yo soki ndoto ngeza ko se répéter trop eza esprit rétrograde na rétrograde au na rétro donc kozonga cela veut dire esprit na yo et bima place yo zalate et c'est quelque chose le cas et sika oyo fandaka yango zolota mingi ozana contact na communication ne sika oyo fandaka et ko sengo sambela na Genèse chapitre 12 verset 1er Nzambe azoyebisa na Abraham bima na ndako batata na yo bima na pays na bino bima na ekolo na bino kende sika na kolakisa yo pona pambola yo nangi na komisa kombono munene Abraham fallait à la béni mais condition zaki Abraham bima mais Bible le bien était Abraham a bimi na âge de 75 ans. Or Abraham azaki mwana Terach est là qui retard. Donc Abraham avant na ndako ya moto ebengi retard et Abraham a ko progresser pourquoi parce que ndako ya moto avant na kela si retard. Tant on pose l'autre banoto na ndako bozaki kala mamsoza na retard moko o ekangi yo yango kwa kobimate et singo bima. Mingi babima ndenge bandeko mingi babengaki tozo sambela na bango na téléphone. Mingi babima mais babima physiquement spirituellement batikala esika bazala conséquence ozolota mingi esika ozaka kala. Alors la Bible dit ceci, en réalité dans l'homme c'est l'esprit. Tant l'esprit na yoza ko kangama bien aimé et ko affecter même physique na yo. Batebele balota ndoto. Ndeko mo ozolota ndoto aye ko partager sur na kata ya retraite. Abina loti ndoto mbo azoswanga na maboko. C'est la pauvreté. Et si Mami Kolasali constat, moni ba faire na yeba ni ko kita. Et tant dans ba permettre tout ça la prière, na ye délivrance, bien aimé, ami na ye oya kabela mongo nde mutabimi na kata ndoto na ye. Abimi na ndoto na ye. Mais ça qui na bandoto. Likam on nzamba révéler na nzela ndoto. Bien aimé, le quoi moyen au condamné on a kata ya prière. Nandela lisungi ya Nzambe et pas ya basali na ye parce que Nzamba pesi basali na ye mission ndinga temaki na tomba Lazare abike Lazare sort Lazare abimi mazaki ya kokanga basinga apesi charge et pas ba serviteur de Dieu na bandoto zolota ko luka mutu nyonso te luka bato Nzamba pesa charge parce que lelo ba faux serviteur ba koti parce que là où il y a des vrais les faux ne manquent jamais luka ba vrai serviteur o Nzamba mandata ba sambela pono pour que bimana kati ya loi to na ba lien wana ba ndoto o ezozonga zonga bien même ba muso aussi sa classe aux appels à l'université mais au l'autre école primaire aux autres maman tango ande ko tangisa bino tango nyonso au l'autre kaye trop au l'autre azo tangisa bino ko za na kati wana na kilote mamso na la mon école primaire et aussi l'autre za na université to aussi ça du jour mo sala yeba ngona école oyo tanga ezali na makambo c'est pasaka oyo yebate ezoluka basambela pona yo batumia mwana zolota ndoto ozali na vie chrétienne plutôt ozaki ya mutuya ozaki na sena makasi même ba msuto ngolota ndoto zotambola makolo ngulu soit zotambola na père mongo lipapa Nzamba za ko interpeller kaka ozonga na zelo ozaki na liboso pamba te Bible lobi liloba Nzamba eza mwinda la makolo na biso pe pole na nzela tozotambola ndoto eza image vrai o Nzamba zo traiter na mutu direct sans intermédiaire dans ba chaque fois tant aux l'autre bloc bongo bien aimé loka intervention Nzambe na nzela ba sali o Nzamba mandata pour que obika loboko na Nzambe ndoto eza langage o Nzamba zo ko avertir bato je babi c'est pendant Dieu parle tantôt d'une manière tantôt d'une autre par des visions par des songes malgré cela l'homme ne prend pas garde tant Nzamba zo loba ozana profond sommet Nzamba zolo pour que ozwa garde na makambo Nzamba zo talisa yo tant eza ko se répéter mingi soko tiki yango ku fezali pharaon loti ndoto mi balé mais après 7 ans makambo ekokisa maki ndoto négliger le lobengi ndoto après 2 ans mamso ekangi yo le lozo souffrir ndeko moyo sona nanga musela Nzamba bi papa na posa olanda ndeko nanga na mabondeli tant ozangi no célibataire lota 2 fois que sexe na elimwe tant moi si na côté na ndako aloti ndoto moi si moi zo bengana na kata ndako après quelque temps ndeko wana na moi si ne basali constat bazo bota teta mulai et pourtant bandoto na lota que sexe na elimwe ndoto ya négligé ke mona konka ndoto
tant la mukemba musabi ki na normal amona ki ndoto mais lelo et même stérilité katinaye mais gloire à Dieu Jésus qui de Nazareth azana bon moi o eza capable ko zongisa eloko ebunga parce que dans le livre Joël chapitre 2 verset 25 Bible bete l'Éternel Dieu remplacera les années qui ont dévoré la souterraine ba année o ba souterraine ba dévorer na vie na yo nzamba za capable ya ko remplacer ya sika ceux qui comprennent que ndoto zaki mabe oluki basanga ba sambeli pona onde ko bika loboko na Zambie tozo chité tobaki ba sereze belé pendant ko yebisa biso na motel bandoto tobe tozo na trois sortes de songes bandoto eza répétitif o eza bizarre na ba songe eza normal le to simba o eza répétitif to ko continuer ngol sous la semaine ko ya bongo ndenge ndamba osinga biso to ko chité na oyo eza compliqué pe o eza lango normal eza lango normal déjà. Tant aussi sa série oyo to kota psychologie les compagnons spirituels magnifiques mais aussi ça dans du Kambitali bandoto ndeko wana lota ki na ye ya moniki na ndoto certes li mo monongo normal mais la vie courante lelo azo souffrir makambo wana lelo makambo a lota kala et comme lié réalité azo souffrir yo lota nini ndeko nanga o lota ndoto nini o lota ka oyo ba interpréter ndoto nini o lota ki n'hésitez pas benga biso na plus 243 89 52 667 plus 243 89 52 667 neto ko sambela neto sambela bande ko mususu enzamba lola akopesa succès na makambo oyo pe témoignage ko landa biso bandoto ezebele ndeko mozo sona na ngai abi na comprendre te chaque fois so na uti wende fona zonga epa na biso na kesa biloko na surtout mona ki nazaka awate pe eza makambo esa mala bandoto na ye ngala bi mama eza loi ya célibé zo réclamer yo ya nzamba wala na kata bandoto comment yo si yo balo longa pa na bino mokino ko sokola bila mamba na yo kuna okenda ko lamba kuna okendo sama meso kuna na poko yeka na biloko aussi longtemps bala tala loi ya célibat ezozongi na kata bandoto Satana aza impoli Jésus qui de Nazareth aza plus fort. Dans Deutéronome chapitre 28 verset 28 Bible le biete o nzamba révélé eza pona o nzamba bombe eza pona nzambe mais o nzamba révélé biso eza pona biso des choses révélées eza pona biso tant nzamba zo lection makamwana azo lexa ki se asali pas et zo senga pour ça la pana yo parce que na kata vie ya moto tous des responsabilités à partager tous na para moto tous na para nzambe par nzambe alakisi yo etana na ndoto et par na yo mutu luka basana nzamba sambela pono poko kangwalama soki o négligé makambo lelo lobimba mususu osimba muto leli lelo nzamba temi na ndela musena e santina azobeta santina azoloba azoko interpeller ke bandoto lota o négligé o zongaka eza message ke banango bato bazaba ta quartier 13 na veni mwanza makambo esa makala ba makambo yo mwana moko aloti premier jour ndoto babeta bale et venir bango mwanza na venir mapika bazobeta bale azo senga bakota ye baboko koti babeza mwa mkema to kokongo te mwana senga bakota suka lango batie bango bi bapoli fe babeta su match suka mwana oyo aloti su ndoto après 3 jours match retour bandiko menacer bango asengi bakoti babike wa mwana mke na kata ndoto wana azomona bata quartier azomona kingani mtazo kote azomona kingana zoyamba azomona kingana zobeta na poste boye na kata ndoto wana tango bakoti siye na match mwana ba PC centre nyati bale boye neto kanga bale amone ko muto mama na bango mais lokola déjà makanselongwaki a frappé bina poto bale koti batombolier deuxième bien moni su muto mama na bango a frappé koti ba gagner batombolier lobi na tongo vers ba 12e mama sur la bilamba andi ko déclarer mutu akwei mama akufi mwana leli ba kosingai eza histoire avouée ça na quartier 13 na commune Njil bato beba venir mwanza bebi lisolo oyo et salama histoire avouée ndoto ezaki négligé après 2 jours kolbaka tisa ndoto so yesa yi 5 ans ngamba musu pe na osambela lankaka mba musu esami lotongo lelo 100 lelo keba na ndoto ozolota lelo keba na bandoto ezozonga zonga ekomi message soki nzamba azozonga silo bandoto na mingi
na mutu na yo na babutu na olota yango ese ke nzamba zo kebisa yo ese ke nzamba zo lobela yo soko zui garde te un jour oko regretter nzamba lola pambola mutu nyonso landi numéro ça affiché wana soko bingo yamba biso na plus 243 89 52 667 okoyambanga tokosambela tokosolola nde tozosolola bandeko mosusu nzamba pambola ndeko rais waza na sima kamera nzamba pambola ndeko rais nzamba pambola ndeko Rabi Mavinga o toujours réaliser émission oyo pe na assistance ya ndeko Dada International nzamba pambola bino nzamba pambola pasteur de la foi oyo azosunga biso na bosani pété na Auberville mama mère double mama Mati mère double ya Mati nzamba pambola yo na Auberville kuna na France nzamba pambola koleka nzamba pambola bana nzamba nyonso bozolanda biso de partout pe to sengi bino bo s'abonner na kati ya site na biso ya de la foi TV nzamba lola kozanga to pambola bino to kutani na 3e série et kozala la semaine prochaine nzamba lola pambola bino bye bye.